Mbote bande ko valande mission santé lamu totondi bino botondi na attention bo pesa katango nyonso ya kolandaka emission na bino kitoko emission santé lamu emission ekoluka katango nyonso santé ba imboka ekwa kozabo malamu esengeli boye baete emission santé lamu ekotika lakate ata komokolomo ko pesa ndingisa na moto eloko bokono tope na maimoko songo ko bon ko tungisa baimbo kana o etali bongo santé atako mokolo moko tokotikala ka te ko pesa ndingisa lelo tokolobela bambeba ya medicine importé solo bande ko balandi soki tolingi ko totala boye pour le moment na Congo na Afrique pe na monde mboka na biso ezali bongo kambama na medicine moderne oto benga medicine importé tango toko benga ngo medicine importé po eza medicine obayela biso koyela na tanga bukoko na biso ebasayela ki yango te kasi na kotala uta tokota na kati ya medicine yango tozo komona bulamu moko te elingi koloba soki balaki soma bulamu moko pembeni to na liboso na sima babombi ya mabe koleka nde yango toye totalisa bino mai tope lolenge medicine yango abomelaka mpe totalisa bino lolenge medicine na biso ezalaki bango kokumbamela lolenge baoyo basalelaki medicine na biso ndenge basalelaki bandeko balandi miso santelamu bakoko na biso lokola bazalaki bakokelaki na nyonso bazalaki en collaboration na monde spirituel tope mokila molimo na difficulté nyonso o bakutanaki na yango balukaki solution bamilukelaki solution bango moko ndenge wana na ete na santé oyo lelo biso tozali bongo kolobela na ntango bakutanaki na difficulté na oyo etali bongo santé bamilukelaki solution bango moko lokola bazalaki na boyokani na monde spirituel to mpe mokila molimo kokoso nyonso bakokutana yango na eteni ya santé bakobelela na mokila molimo mpe bakozwa solution alors na ntango yango ezalaki ndenge nini lokola bakoko na biso basalaki yango na nzela donc en collaboration na monde spirituel to mpe mokila molimo basalaki yango na intérêt caché te basalaki yango tekeno azobikisa moto azotraite bokono abomba mabe moko boye songolo donc basalaki yango 100% mpo na kobikisa bato nde yango komona soki bokei na bay oyo bazosalela meme si sikoyo na bokoka solo oyo babengi bango médecine naturelle ntango okepa na ye akotyela lokosa mbongo te akotyela okimoyiba mbongo te baokutu baza na bamboka soki okei akokende kamba mosu asengi yo 50 francs 100 francs donc mbongo moko elia makaka te mpo oyo azokende na zamba apesa elembo oyo akozobuka nzete mpo asenga akota na zamba abuka nzete oyo aya kobikisela yo soki aye abikisi yo okei nsima nango nde na reconnaissance oyo okozala nango à travers aide oyo asungi yo parce ke mbala mosusu akendaka bilanga te nde okoya okoyele oyo ekoki na yo donc oyo omonike na na facilité ya koremercie moto asalaki nga bolamu oyo abikisaki nga oyo atraitaki nga nde lolenge wana médecine na biso esalelaki mema na baoyo batravailaki na bascience ntango azosala technologie ntango azodevelope ntango azotransforme eloko akobalinisa yango na ebalana na sante ya bato ndakisa moto asali liboka ya kotutela fufu atako liboka wana ekoliama ndakisa ndenge bomonaka bato batutaka pondu liboka eliamaka bato batutaka fufu liboka eliamaka ndenge ozoliama mo bapoussière wana eketikala kodetouri santé ya moto te kasi sika bateknologie ya lelo basaleli bino mashine ya fufu ya mabende wi me libende wana eliamaka kaka ndenge liboka pondu eliamaka alors na bukoko na biso liboka ezoliama me kodetruire santé moto ata mokolo moko te
kasi na mukimundele li bende zolia mandenge zodinika fufu bongo li bende pe longwe te enika miloke emi ekomi pushera lokola fufu elingi koloboko lia li bende wana ndengo le li bende wana yangwani kozala source ya ba cancer pe ba maladie mosusu. Donc même si kawa loposo pembe azo developpe technologie na ye azo tenir compte ya santé ba yindo te to santé ba tute par rapport ya développement technologie ya tanga buku kona biso lokola ba onyo so ba balana ki ensemble muta technologie azo ye bakeno bazo bazan collaboration na muta santé ke auto ko sala ba auto ko développe boye ekotika la ko pesa tambe bate na santé. Alors soko tali ba invention nyo so ba koko na biso ba sala ki ekotika la ko détruire santé mutute toza kalibas. Bakola biso bachaki mai poizo malili mais na degré moko normal na température moko normal o ezake tango mutakomela mai wana etikala ko sale mabete kasi sikawa ba congélateur de ma technologie ba congélateur ebimi ba mai ya pio makasi ndeto okomona mukemi oyoka ba crise cardiaque ba maladie cardiaque ezadi na biloko mali do technologie ndenge bazo développer ezo bana te na état naturel ya biso batu. Alors bakoko na biso lokola basalela ki balaki en collaboration tant en relation na monde spirituel medicine na biso babela ki nembuma oya yebaki makambo etali santé pe atako mutazongi mutumaka banda osalela medicine azongi ndenge bobenga kakufi bakoko na biso lokola bazaki rekonesa keno ata mutakufa kufa kalibela te bayo bazosalela medicine wana donc o bazosalela medicine naturelle na ntango akokutana na difficulté na eloko na o azosala to na mutu azobikisa aokebela mutu mbamsu alakisa ye musala o azonga ayebike soki na kei na kokende akoya pe akokanfosi nga to akolakisa nga place nga na sukeli to place nga nazokoka te pona koka na bikisa mutu wana kasi koya ya medicine moderne eyai kosala ke ya yambu nanu bapekisi biso medicine naturelle evoe susute de deux batalisi biso toujours ndenge bakoko na biso basala ke te soka suka kebela bakoko medicine naturelle medicine moderne eyai kotalisa biso ke eza kindoki eza bunduki eza busatana alors bakataki biso balien wana nini susu elekaki ya grave na bayo o basalaki mwa bukoko ndambu ekomaki soki bayoki kiokeno mutu moko abelaki kosukosu kuna mutu moko abelaki maladi songolo kuna me mutu moko azwi makasa abikisi ye bakoya babomi mutu wana don nyonso wana mpona koefase grâce ya medicine naturelle donc balingaki susu te atako mokolo moko atako moto moko aevre na medicine naturelle nde yai kokoma kolala kolamuka médecine moderne et comment zoa place. Cause médecine moderne et comment zoa place et ya ki penza te na tina kosunga ba santé na biso. Kase ya ki na tina ya kosala commerce na bango. Commercialisation na bango. Alors, eloka liboso basala ki bakomo tangi sa biso ndenge bakoko na biso tango basala ki médecine na biso. Batangaki bane mumba batangaki milimo nyonso o wapi eyebaki mabumba mia nzota mosuni kasi medicine moderne tango eye elongoli biso na buwana ekotisi bamedecin o bazokotanga sikoyo na kotanga ba Virgin Anderson na kotanga ba Hippocrate or bango basala malamu moko te mpona biso soki badevelopa science eza science na bango eza science na biso te biso toza na malimo o bakoko na biso babelalaki na ntango oyo balukaki kobikisa bato alors loposo pemba yaki aekarte biso milimo wana nde ateli biso nano ya bango so oke na bekitelo apaya oketanga ba Virgin Anderson boketanga ba Hippocrate bakomo betela bino ba histoire oya bango bakomo betela bino ba histoire ya medicine na bango balongoli histoire ya medicine o bakoko na biso basalelaki. Alors, si manango babandi kotangisa biso, babandi kotangisa ba médecin na biso, ba infirmier na biso. Tango bazotangisa ba médecin na biso, bazotangisa ba infirmier na biso,
Benfime na biso bazo tangisa bango te po basunga population. Kasi bazo tangisa bango po ba servir bango loposo pe meto bango ba mettre bazo tangisa bango. Elingi koloba nini? Lokola loposo pembe asalaka kisi. Po sana ezalaka kisi fwete kama. Alors lokola kisi wana fwete kama, il faut batu babela. Alors faut batu babela esengi bakotiza bile ya mabe. Ba imnyosa mabe, te bakotiza population na makopema mabe, kolia mabe, komela mabe. Ok, kolia, kopema, pe komela. Yango esalaka mutaza na bomo imulai pe mumu ba kimia do po mutabela kapamba pambate po mutakufa na pas esengi alia malamu amela malamu pe ape malamu. Alors loko alo poso pembe aye regma wana nyonso asala kinini abikuluka abebi sabilei. Bakoko na biso baliaki 100% naturel. E na biloko bango baliaki ebatelaki bango na bokono. Na nyonso. Kasi loposo pembe tango aye akoti transformation na kolia o bakoko na biso baliaki. Donc alongoli biso na kolia naturel akoti biso na kolia artificiel. Alongoli biso na monde naturel à côté de son monde artificiel. Donc, comme on l'a, il est transformé. Donc, comme on met là, il y a un produit. Donc, comme on peut, mon peuple, il y a un poussière, ma camion, son, c'est à bien te. Et comme ça, là, le poisson, il y a un peu de la pamba pam. Alors, tant que vous avez tant que vous avez ici, vous avez un peu de oyo, ya ba indo. Batangisi bango te natina baluka santé baindo. Kasi batangisi bango po ba servir to po ba kokisa. Po sa ya loposo pembe o azana ngo e pa baindo. Ndena ngo okomona soki to uti ko pesa to ko pesa exemple ya kaka ndenge to zalaki na période ya COVID-19. Loposo pembe lobike no COVID-19 ezali. Et bandi pana bango et comme en Afrique biso awa ne songa nzila tasa ki malamu ete corona ezate na Congo pe na Afrique pe na baindo coronavirus ezate. Alors tango yo loposo pembe apesi mitindi ke corona ezali tina Afrique ezali lokola ba travayaka ba auxiliaire na bango ba sungi na bango ba basala deja baza awa ba imposa ki pe ba ndimisa ki batuke corona eza dans laquelle mutu nyoso eza koma ki obligé akezwa vaccin ti lo lenge o nyoso ane lekelaki. Kasi sima mikolo realité ya komona penza keno ne songa nzila zalaki na raison COVID-19 eza ki na ngote ele lo tozolo baboye na poto e komi voa même interdit. Na muto azwa vaccin coronavirus akokopesa makilane po ba transfuser muto. Tala sikolo lenge. Alors, tango sikolo poso pembe apesa kimbela ete coronavirus eza esengi vaccin obligatoire. Alors, soki ba médecin na biso basalela ki o eza ki bango. Balenge basala, batala est-ce que ba vaccin wana bazo pesa biso réellement? Et ça pour prévenir le coronavirus, d'aider à ne pas prévenir le coronavirus. Et ça, c'est une substance qui a été créée dans notre monde. Non. On a un médecin qui a été créé. Si on a un médecin qui a été créé, le coronavirus a été vacciné au Bamba. Donc, on a exécuté, on a réalisé, on a coquissé, on a posé le poste au Pembe et pas un abus. Alors, et comme ça a été makasi, et comme ça a été makasi, il faut prévenir la maladie. Or, même si un nutritionniste est bien malade, le lenga malade a prévenir la maladie. Le vrai vaccin,
Ezaba fui. Kasi na Congo pe na Afrique okozwa manga olie obwaki mbumbeke bwaka ekweli nango yango moko eboti lilala ndenge moko olie lilala obwaki mbume boti paipai kutu koloba tezaka po mona mutaloni paipai do suve botra nora yango moko ne ba medecin na biso okomona te atako mokolo moko ba beta sete na batu boko kolia ba fui. Alors batu ba yaka il paraît il kosunga biso okoyoka te mokolo moko ba beta sete na ba fui. Et pourtant ba yebi bien keno pona komi protéger malamu esengi kolia kamingi ba fui. Ba ko beta sete mingi na vaccin. Nzoka ti ba kobeta sete bango na ba vaccin eza na ba intérêt caché mabe na kati ba vaccin wana. D'ailleurs voire même sida na Afrique soki kota kweza ba vaccin ba documentaire wana lekaka na kati avant mu télévision botala kango. Alors ba médecin na biso est-ce que bazwa ka temps ya ko étudier biloko wana? Non. Lokola bango bazana bango ba auxiliaire ba sungi Owan et Taliban, yalo lukambwen yabana. Na mwa tongo akopesa, na mwa nina kosala, na makambo na bango kuta mabesu su bakomosa na kati ya mukila libebi. Donc, santa batukute tali ete. Alors, bosenge zali médecin boko ma conscient. Bobake loposo moyindo eza obino boza obiso nyoso tozali. Eza bisuma batokoluka intérêt ya loposo na biso. Alors, po santé ya bayindo eza malamu esengi bino ba médecin ne bato obokoluka santé bayindo kokoza malamu. Elingi koloba nini? Ata oke otangi na babitelo otangi wana. Tango zongi siko exekte mai oyo otangi otseki moyindo oyo ozali. Eloko nazo sala. Est-ce que réellement il peut sauver à 100% l'intérêt de l'opposition? Tout est. Tant que vous avez dit que tout est vaccin. Est-ce que le vaccin est utilisé? Au talien, madame, à part que vous avez prévenu la maladie, vous avez dit que vous avez une substance qui est transmise dans votre monde. Ou un des médecins a commencé la pône intérêt à Bahindo. Quand ce médecin est là, ils allent kaka pour jouer moins bon au papier si on a. Alors, est-ce que la rabise au passé, voire même le vaccin, y a un besoin à nous. Donc, pour ça, y a mutu à sale sa vaccin, on a le haut mutu à soutenir sa vaccin salam. Ou à bim sa kaba millions de milliards. Ou à bim sa kaba milliers de milliers. Posane zalaka loposo mwindo existe susute. Donc litinae ya extermination ya race noire. Kasi mutu wana alobi non a soutenir ba vaccin po eya e prevenir bokono na bayindo. To e prevenir ba maladie pa bayindo. Bote anano degré. Est-ce que réellement, Moutouana Koluka Penza Boulama Bayindo, Moutouana Koluka Moloposomou n'existe pas à Moukolomo côté? Fondation Bill Gates, Yangonde, Oepro soutenir la production de vaccins en Afrique. Et Kolonango, Alingara Koutou, attend Moukolomo côté, Loposomou n'existe. Alors, ba médecin Abisso, Bossa Langele, tango tangi bien sûr que tanga na bitelo wana mais tango comment exécuter pe pon intégral oposomo une ozo traiter maman soso yo traiter ki maman muninga médecin soso ko traiter maman nayo. Alors soki o mitien na place na yo ko luka intégral oposomo une ikiza malamu okutika la te ko sala mabe na ndekono moyindo ba ko yela biso ba vaccin. Bah ouais la vie ça moustiquaire imprégné d'insecticide. Bah bimisa kambongo est belé pour na biloko ana.
Or, vous avez dit que vous avez créé pour malaria et Zala et Zabangungi. Alors, vous avez dit que Mangungi et Zaba Bosoto n'a pas mal aux hôtels et matelés, mais vous avez dit Bosoto. Pour un interrobis, ça va bon à la langue belle. On peut bassinir milliers pour exister sous ce passé producteur et malaria et Zangungi. Ce qui est sous ce malaria et Zala sous ce selon Dengue Bolobé. Alors, pour un interrobis belle. Borobimisangote po bwa senir milie kasi borobimisangote po bwa sala wa mustika imponi de insecticide. Seke, ezana maye le kache. Ndenge moko, po na nini te borobimisa, bambongo na bine bele, po bo loni sa banzete, bo pesa be dikasyon na batuwa yeba kolea wa furi malamu, baba ndenge nini, ba yeba importance ya furi na nzota mutu. Bino wanate, kasi bako pesa mbonge bele na ba vaccin ba produit ba vaccin ona kotela malamu soki mutalia ki malamu atako ake place bo konezali atazwa vaccin te atia koza bo konote mais soki mutazana vaccin azolia malamu te soki ake place bo koneza contagieux ezali akoza bo kon donc ce qui pensa ba lingaka santa ba indo eza malamu pe ba lukaka moyindo za la pedo ba benga ndenge bango mo balobake ba diminuer to mortalité pe ba diminuer to ya morbidité donc ba diminuer ko kufa batu na ko bela batu esenga ki ba bimisa ba fona bango wana nyoso na ko talisa batu avantage ya ko lia ba fui avantage ya ko lia naturel avantage ya kolia oezali bongo naturel pe kolia malamu donc kolia quantité esengeli pe na tango esengeli pe biloko esengeli kasi bango ba osala bongo te bango ba bimisa ba million na bango ebele na ba vaccin ba bimisa ba million na bango ebele na ba moustika kasi batiki ba cause ndenge balobaka ba traitaka effet teme ba traitaka cause. Comment le poisson pembe a coloca traité fait mais à cause. Yango hôtel c'était balingaka le poisson mundo te pe baluka kabola ma le poisson mundo te. Baluka kabola ma le poisson mundo te. Parce que bakoko na biso basala ki nyonso na 100% ya coloca intérêt le poisson mundo. De temps azo sala ma Italie santé azo sala kisi. Les hôtels qui sont à part de traiter, ils sont traités et ils sont bien soutenus. Parce que si le poisson pembe, tant que je suis en haut, et calmé dans mon malade, je suis en haut. Si je suis en haut, et que je crée ce que je connais, et que je suis en haut, je suis en haut. Alors, les médecins ne sont pas en haut. Mais le col va être auxiliaire. Il va être de côté. Même si la résistance est qui c'est ça, il va être de côté. Lélo, Moutoussoura Béli, accueilli malaria. Après une semaine, un mois, malaria. Il va être de la kisi, il va être de kisi, va être de kisi, il va être de kisi, il va être de kisi, traitement souka. Va souka souka. Ba perfusion mutu perfusion wana oyangonde suki sa kasa po sima mikolo lisusu te malaria ezongi na ngosusu de malaria typhoïde e komi permanent na bomo ya batu kasi ba medecin na biso bazo luka te solution po ba exterminer ba bokono wana ndenge to uta koloba soki ezangungi muta pesa kango po na linte bo luka moyen nyonso. Ngunga existe sous souté. Ngunga existe sous souté. Parce que ngunga existe sous souté, malaria kozala sous souté. Na bazi na goma, ezaki na médecin moko, asaki moko découvrir ki sa malaria na komba Artemisia. Akenda asala expérience na école, na bekola Kindu kuna. Pe na expérience ne pandasa ki betidi na yewana
Batu basala bana ba bana otanga kuna basala 6 mois sans que babela bukona malaria. Ekiswana yemoka lobango ke ezana ni effet secondaire ni babukona moke ekoiko yela bato ekoiko compliqué un jour na mandenge bakisa loposo pembezo sala. Pe ezo ke terminé malaria donc asilisi penza malaria. Bakonzi na biso ba médecin na biso réaction na bango ezala kini local ezala kana ngote busenga na bango ke ba bokonezo nyo ko la population e ko ko exister sous soutien mutalo ba kazala kite au contraire kutu ba dépôt pharmaceutique ba maison oezo sala ba kisawa e lukisa ki mutu wana po e bomisa e ye moka témoignage. Il y a un léveillé, il y a un poison, il y a un bébé. Parce que, il y a un bébé qui a été fait, il y a un bébé qui a été Artemis. Donc, il y a un bébé qui a été fait, il y a un bébé qui a été fait, il y a un bébé qui a été fait. Il y a un bébé qui a été fait. Donc, il y a un bébé qui a été fait. Baluka kabulamu te ya biso baindo. Baluka kabulamu te sante na biso ezala malamu. Baluka kabulamu te sante na biso ezala malamu. Kasi, basalaka role na bango ya commercialisation. Basalaka role na bango ya commercialisation po nkisi na bango eteka malamu. Donc soka peso mwa kalima moko boye, le même kalima ngo kutu, le même kalima ngo, e Yesu soko detui sante na yo. Le même calmant et détruit sous son langue. Tant que je suis immédiatement, je ressentis, moi ça va. Moi, deux jours, trois jours, une semaine, je suis en train de me faire. Alors, je suis un médecin, je suis un médecin, je suis un médecin, je suis un médecin, je suis un intérêt de la population congolaise. Population africaine en général. Donc, les habits sont au botangeli médecine wana. Bino ne va tout beaucoup luka pour santé va yindo za malam. Alors tant obimi médecin, obimi infirmier, obimi owana obimi. Comment à niveau ya komitia si kona place ken za noir. Likola nyonso ngana za mutu mwini. Alors, ko tia si ko maele na yo. Donc, quand on a une forme auxiliaire, il y a des gens, mais quand on a une forme, il y a des gens de la population. Est-ce que qui sont les gens réellement, ils sont les gens? Est-ce que qui sont les gens? Ils sont 100% pour les gens de la population, tout est un intérêt caché dans la carte. Maintenant, nous sommes à l'émission Santé Lamu, nous sommes pensant à l'émission de l'émission. Tokutani na mikolo mizali bongo koya tozongisi matondo na netimba tozongisi matondo mingi na nembala pe bongo vwa mu television matondo mingi na bino banso bozwa ki bongo libakuna bandako ya kola na bongo biso tokutani mikolo mizali bongo koya.